Par le nom puissant de Jésus-Christ, je bénis ma sœur par les... Ma sœur. Allez. Oh, ma sœur. Pas comme ça, ma sœur. Oh, ma sœur. Olingi nini? Oh, ma sœur. Affaire nini yango pasteur? Te ti omoni ngai na ye awa deja bayebisi ngai nyonso. Ekoboliste wana ngai to yo yo nde ekoboliste, ngai eza sikoyo molandi ekoboliste. So omoni sikoyo omoni ke eza mambo ya solo. Non bébé, bajuge biso so bakojuge biso nini? Eza soni hein papa, yo moko ozosala soni te, mosali na Nzambe mpena bando publie boye eza normal hein? Nga na mama Shala tokomi na baproblème na kati ya ndako. Je pas violé papa MK na violé te, nga na maintenir tobengisa bango na yo moko mpe ozala wana ekozala malamu. Bato lokola Mado baza komonana soki lelo aboti bana na ye akotia bango bapiège ya viol okade pempe boye viol ye moko violement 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 déjà ya kokosela nga pasteur na charge so oyo ozalaka nango na intelligence tufi na ye na nkombo na Yesu te nafingi ye na nkombo na Yesu. Pacha tolo chodi na gorge baboya masambo mwa te toyungoli ye machakachaka toyungoli ye me anga alinga me morali boye todieba nini otyanga mwa deux palettes na nga 550 wana natia na panti comme ça toyebela. Est-ce que donc papa MK chéri, est-ce que yo le ozoloba boye oza tuma na bapreuve ke makambo ozoloba eza vrai? Yo na so video na ndako te, so video nomonaki elongi ya Samba do te, ya dadi te, omoni elongi na bango te. Oza na raison ndenge ozoloba. Video eh papa diacre wana sœur Mado te na pasteur. Sala ngai ezalaka moto akende mokili ntango oza koloba nakoki mpe kofinga yo mai mpo oza moto opesaka mbongo paster akoviole tufi ya tata na ye nyama na nkombo na Yesu kaka encore boni boye kosambusa paster boza kosambisa bapaster ya Kisasa pour rien. Moto ayebi na ye eloko tali yo omonaki ya bulumbu, yo omoni bulumbu ya paster aza kokangela bilamba boye eloko nini lasiki aviolaki ye qui l'a prévenu tia bobebisa misala na Nzambe kaka boye paster aviole na ye tukele koba aviole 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 nani papa bilulu mosali na Nzambe ye kwasambelela yo alikokosele makambo aviole aviolele ye wapi tia kasi basali tuza kozwa na eglise.